L'homme prudent voit le mal de loin. Taulier Bango. Feu Feu WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Encore une fois toye sous na bandako na bino mbote so ofongoli biso topesi yo mbote na esprit ya bien yo oyambi biso na esprit ya bien biso mpe na esprit ya bien topesi yo mbote euh, merci na bino nyonso bandeko bolandaka biso partout merci souci na ngai nde nalobaka chaque fois ezalaka soki moto akoti na tolobela vie obima ndenge wana te fo ozwa quelque chose euh, bita émission eza kaka kokeluka soki nani te te émission ezali fo motu azwa eloko moko parce que moto aotala mpo na nsima eloko ayebaki te ayeba c'est comme ça washington merci eric chimanoka merci pino si agostino merci jerry mboma na canada merci ah beau frère jerry mboma papi leroy merci formule suka et merci encore na zina godema kulusu en direct de Switzerland bientôt tokozalazala kuna na mboka ya, ya zinago eh, merci aussi na ipei diego kao ipei diego kao flat hotel ndwe ndi ndwe naza encore na jc lusata les aïrois les aïrois oh. toujours ouais boni les aïrois Merci Papi Gen ndenge opesi nga parole ndenge nakopesa mbote epai Lopatanga ndenge nakopesa mbongo epai Yvette Vuvu ndenge nakopesa mbongo epai ya Shani ma fille baza 7 mais Shani la grande sœur leki na ngai tout ça tout ça karaté tout ça bino tout kitoko vieux Gilles kitoko l'autre kaka topanza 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 mpo tosunga yo yo moto ofungoli pota ozolanda nga yo yo moto ozotala ngai napesi yo mbote bisika ozali nzambe apambola yo oyo ezangaki ozwa na kombo na yesu eh, liloba nzambe mpe ekuba ah, nakomi paster ah, ozala nango makasi ya nango suka nayebi ke yo mpena oza na don mpena soki olati costume mpena boye ba alleluya danze grand prophète don ya escroquerie ya botsa basi basi ya bato ya escroquerie wana makasi emonana suka soki olati costume Danger. voilà, euh, Jean-Claude Lusata lelo tozolobela sur nini? Oui, papi Gen, toyei koloba makambo oyo eza sérieux, oyo ezobebisa bato, oyo ezopesa bato mpasi na motema, oyo bato bazokufa, bazokundama na pantin. Mm. Pantin eza cimetière moko ezali awa. Mm. Makoki eza mingi te, osalaki assurance bien te. Mm. Ntango okofi, bato yo kuna. Bato bakufi trop, bato bakundami kuna, bandeko na biso ba Congolais. Attention! biso te tokokufa na biso hmm. mais rien avant kodaye keba papi gen hmm. nde na yawa lelo naye kosunga ye azotala nga wana hmm. otanso azokaka nga loba nini moto oyo naye koloba na yo mpo bika naye koloba na yo mpo comprendre makambo mpo mokili eza nango te o nakoluka magie te eza bozoba na yo bonyama na yo moto ekomisi yo na niveau ozali toloba nini papike toloba makambo ya basi basali nini basi oyo babota tata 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 ana bango 4 4 tata 3 tata tata 2 tata tata tokozonga na oyo babota tata moko moko mpo aluka intérêt wana après wana après mm. wana eza sujet moko après mm -hmm. mais oyo toloba sikoyo na basi oyo aboti na bana 4 mm. bana ba 10 aboti na bango 10 eh, mibali 4 mm. aboti 5 batata 5 mm. tout ça yango na ye mpo tomeka kosolola na yango bon sikoyo eh, basali nini mpanza sikoyo mpoke basi aboti na mibali 5 est ce que eza mabe mwasi abota na mibali 5 est ce que aza na droit kovivre esu te mpo na yo papi ken moto to aza na droit kovivre sauf que so osali likama na l'état mm. bakangi yo na prison mm. okomi enfermé mm. okomi na kati ya prison okomi soko ndenge nini okomi moto ya bamandat là c'est autre chose mm. mais tout le monde a toza libre ye na minute oyo toza libre aza libre ya kosala motema alingi mais ce que je répète encore mes frères mes sœurs na bandeko na ngai oyo baolanda nga oyo bazolanda nga bien natama neti vie eza nsaka te soki olingi kokoma histoire ya vie na yo koma yango na papier na stylo kokoma na crayon te soki okomi na crayon okoki koefface Obongisi. Mais soki okomi vie na yo na bic, soki na stylo nde olobaka, bino botanga, yeba ke etikali libela. Eza lokola osali ba empreinte na yo na vie na yo. Libala esalemi na mwasi na mobali mpo tokende yango bien. Na bino te maîtriser sujet oyo, j'ai pas dit ça. Suite ya ba expérience tozwi na mokili oyo Nzambe apesi. Suite makambo oyo tomoni. Ngai mbula navandi na poto eza ebele par rapport ya mbula oyo navandi place na bauta na botama place bakunda cordon bakunda cordon ombilical na mama yemo nsima wana boye place soko ndenge nini. Tomoni makambo mingi, vie, expérience, que c'est pas question âge. Mwana kozala na 25 ans mais akuba koleka moto aza na 60 ans, apesi yo mayele. Libala soki esalami, mpo na ngai libala ezalaka moko, mwasi na mobali babalani, bavandi, baboti bana na bango, bacontinue. Quel que soit problème eza na kati, baluka toujours terrain d'entente. Moto akoyeba teke mpomba mpomba na bolingo azalaka na ye te, wazeko alobi yango. Et puis bamisie bayimbi yango, baprophète wana. Comment se fait-il yo mwasi obali, esili, okepa ya Thomas, boboti, okepa ya Jacques, oboti na Jacques, okepa ya Louison, okepa ya Matanda, oboti 5. Nga mpo na nga, moto bongo, tu mérites la pendaison. Ah! Oui, nazoba na yo, tu mérites la pendaison. Na ndeni poni poni po Pourquoi la pendaison, Papi Gen? Ah, pourquoi? Et ça, crime contre l'humanité. Ya ndenge nini? Yo oboti na moto moko. Avant naloba na obaki, soki ozokoma vie na yo, koma yango na bic, nde bolobaka na stylo, etikali. Soki obandi kokaya vie na yo na brillant, obandi koefface, koefface papier wana, pembe wana, komaki échange couleur na kosi. Yo tokotela baclasse awa te, tozokoma na bacrayon de cahier ya dessin, tozodessine. Yebisaka ke soki ozo koefface mingi na gomme, Papi Gen, na oyo ozotanga na ndako wana, yebaki papier wana ekotrouwe. Donc ndenge abimaki na oyo wana, abimi na oyo wana, c'est-à-dire nde aboti na oyo wana, aboti na oyo, aboti na oyo, aboti na oyo wana, donc aza sur na droit vite alors. Akoki kovivre na ye, mais c'est pas quelqu'un oyo. Je sais que les gens vont donner leurs commentaires, tout ça, bango, balo, papa, ça c'est mon avis perso. Parce que papa Bigel, ça va contrer nga déjà. Te na kuna contre parce que naza makambo funa loba ti. Ngai eza idée na ngai. Moi si eza normal te. Soko boti na mobali moko, tango soki nakosala ko tenter choix mosusu, meka ko étudier, meka ko étudier parce que wana eza su na valeur te. Mwasi, mpo na ngai mwasi azali mpo moto abotanga aza mwasi. Mwasi azali moto akoki kochanger vie na yo. Mwasi akoki kobongisa yo. Mwasi aza na motema monene. Oboti na oyo, otiki, oboti na oyo. Soki oyo wana azalaki mabe, bongo oyo ya mibale ozwi, bongo ya misato, bongo oyo kuna mosano kaka kotia biloko libanda. Otie biloko libanda, kotouche mwana nga te, biloko libanda. Oboti soko na batata soko 5 tata, chaque fois tata akozwa mwana ye na anniversaire, akozwa mwana anniversaire. Toza na nkombo na yo, tolobi bwa 3, bapesi bakombo na bino, tokotanga na biso te, toboyi, tokende kotelema na bacommissariat, tolingi na biso te. Mais mpo na nga, Papi Gen, basi wana baza na droit bavanda na bango bongo, bakende basoka bafemme na bango sel, basala makambo na bango, basomba bagode machin. Nde namoni video moko toleka na tindeli oyo awa, oyo bazairoise, tokotia yango awa te. Basi ya bazairoise balembi bango, balinga bango suki, bakomi kosomba babiloko wana, bakenda kosepelisanaka. Mpo na respect, parce que Chani Lusata, ma fille, azotala nga, bana na nga nyonso batotala nga, bagrand garçon baotala nga, je peux pas dire n'importe quoi. Sikoyo natuna yo question moko. Yo olobi mwasi oyo aboti bana na tata oyo, tata oyo, tata, tata oyo, quelque part neti kaka non, aza na droit ya pendaison mpona yo nde olobaki wana, utiliser gros mot. Mais sikoyo bongo mobali oyo mpe aboti na basi 5 6? Mobali c'est un star. Ah. C'est une star, mobali. Pourquoi? Mobali azali motu moko nde Nzambe asala ye. Mobali, mobali aza star na sens que ye nde azalaki wana, mwasi abimi na panzi na ye. Mobali aza na droit ya kosala oyo alingi, ata 600 femmes, ata 700 femmes, mobali okoki komesure na mwasi te. Mobali soki mbongo na ye ezali, mayele na ye ezali, akodirige mokili. Yesu tika kozala jamais mwasi. Jésus, c'est un homme, donc jamais mobali akozala ke non, c'est l'homme qui dirige la famille. Nabona sika, Papi Gen, zana continue, naza kotomboka nde nali awa. Mobali azali roi, mobali azali chef na bino, onobenga mobali seigneur. L'homme est appelé seigneur. Nani okutu, soki mpe Abraham, soki nani yango marcelin kaka te, boyebi yango yo moko. Donc ye aza na droit osala ndenge ye alingi. Ah, okay. Ata basi 10, okay. Ata 50. Sikoyo mwasi aza na droit te. Yango bamusulman basala moto abala mobali moko akosala basi ata 7 to etali kaka ye. Kapela bata mwa moke kasi te. Eh, yo obi mobali aza na droit. Oui. Bo sikoyo basi 5 wana oyo aboti na bango mpo na tika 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 bango kasi. Soki mobali akutani na mwasi oyo caractère malamu to asala nini? Akufaki na pantin? E bongo soki mwasi akutani na mobali oyo aza na caractère malamu to asala nini? Akufaki na pantin? Mwasi aza différent. Mwasi aza motema monene a maîtriser mobali. Oh! Oui. Makambo mabe esalama maîtrise avanda ndenge avanda. Mabe mabe esala. Mabe nini? Bango balingi baswaka mingi. Natuni yo question. Bango balingi baswaka mingi. Natuni yo question obi eh. Eh. Mobali wana aboti na basi 5. Hein? Mama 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 soki ndenge balobaka. Maintenant, mpo nini kasi avandaka ata na moko te na bango nyonso wana? Donc bango nyonso oyo azali mabe, oyo azali mabe, oyo azali mabe, oyo azali mabe, bango nyonso wana 5. Te, mobali aza roi. Soki aboti na yo, boboti. Soki obandi kosala biloko ezanga ntina, akoleka na nzela ke na ye. Soso mobali alanda soso, so atie maki ya atamboli asote na ye atiki. Donc, est-ce que nde aza na droit? Donc ye nde aza na droit. Mobali aza na droit, aza roi. Mobali aza seigneur, ono obenge seigneur. Mwasi sikoyo moto yango mikitisa, ayoka alanda nzela. Oyebi ke bongo mpe na esprit ya bien. C'est vrai que bandeko balanda biso, nakozwa part ya basi te. Hein? Nakozwa part ya basi te, mais soki koloba, hein, na likambo oyo soki koloba, soki tokoki na débat, soki ndeni te, ngai natuni kaka mwa question wana, mais soki koloba, quelque part, ba maman oyo balanda biso, yoba ke, mwasi aza, mwasi aza, mwasi aza valeur. Ba valeur na biso bayeba yango pa basi, parce que tobima na mwasi, mutu to abima na mwasi. Oui. C'est-à-dire mystère wana Nzambe asala eloko moko oyo. Alors, one ndeko Jisi alobi awa, mpo na nga kuna oloba, ngai mpo na nga na kopesa conseil pa esika ba mama. Na sens que place oza wana, komisa ngo baku telemaka wana. Ata promo, oyebi ke, bon, basi mosusu pe nde tolobaka boye, mais misusu baza aza na besoin avant na mobali, mais o comprendre yango omoni azwaki zemi po alingi mobali wana tout de suite mobali wana ya ndo lakisa ba film. Sikoyo mwana bato azoka kaka bapota ntango alingaki yo mbala moko mpa azwi zemi. Ozo comprendre? Parce que bolingani te, donc vous allez faire tout mwasi mobali basalaka po, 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 bolingani. Un temps na kosalaka wana bolingani wana pa mwasi azwi zemi. Sikoyo aye ko découvrir makambo na yo ya mabe na nsima. Qu'est-ce qu'elle va faire? Merci, Papi, na Atika te, akanga motema, donc amona, donc c'est-à-dire oboma ye. Papi, ke na toloba sikoyo ke vie na yo, nalobi yango bien. Nga bato balandaka ngai bien, ba comprendre makambo nini Zero azoloba. C'est pas la peine o critiquer oloba n'importe quoi, osala po ça me touchera pas. Nabi bien, nabi ke soki ozokoma makambo na yo, koma yango na Na koma stylo. yango na stylo. Soki obandi koma na crayon, ona ko effacer kaka. Na tendance na motu nayebi kaka nakoma na crayon. Soki obandi kosoutenir ba mama, nga na kokamwa. Oh. Po mingi mingi bango bazokoma yango na nini, otango ozwi mobali, oboti jean moko, obengani ye mpo azali na mokanda te, abimi. Ozwi mibale boye, oyo alateli ouverte ye oshi, aye nango. Il fallait ozwa temps. Soki olingi bosepelisana, bosepelisani, mais sala attention ntango mosusu mpo obika, oyeba motu wana avant kobota na ye. Ba erreur mosusu biso tosala na vie awa, na vie ntango tobandi ba vie toyebi makambo te, okuti na mwasi otali kaka tala nima, obi, ah, oyo mpenza asukisi makambo. Nzokande ozozwa ndoki, atie retard na vie. Il faut qu'observer, qu'on soit temps, il y a observation. C'est ce que je condamne, parce que nos femmes, oh, bazo vivre siko, ba, basi na biso sikoyo, bazo tala présent. Joana, Joana, ba la, Joana, bona, bo, jour, jour, ozana ngote, abengani ye. Tout le monde qui s'en fout, ba, mibali kaka, parce que, eza débat. Et, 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 nga sa ti moto na kotela ba mama, oh, Sikoyo, moto akotela ba mais, mama, nalobi, te, hein. to balika ndenge ezali. Nalobi, hein. Sikoyo, yo pe oye, oyo kokuta déjà mwasi, aza déjà na bana na ye. Hein? Oyo kokuta ya na bana na ye déjà 4, par exemple, toloba. Ana bana déjà 4. Yo pe kobakisa bana no poni. Po nini? Po nini se préserver ki te? Yo pe maman obakisa bana na pourquoi? Ouais, Migler. Toi na studio Migler, mbote na toi na studio. Batango ba kolimbisa ngai, ba kolimbisa ngai na koloba. Je pas na kotia mai na monoko na nga te. Donc yo oye po bakisele pasi. Déjà ngai, un exemple simple. Nga so na ye. Nakuti mwasi aza na mwana moko to mibale, nakoavance te. Déjà ngai, baerreur na ngai nasala na vie, bato wana tu nasala bango erreur na vie, nakuta bango na bana te. Voilà. Soki yo mobali oye, okokuta mwasi aza na bana 3 to 4, seke oye mpo na intérêt. Moto oyo motuni ezosala, amona ke 4 bana bali awa na mama oyo oyo na mo, Il faut beta kaki na moto, bana oyo bake baliaka boye na boye. Soki olingi nalesa mwasi oyo, nolesa na bana oyo, oseba kaki nyonso na moto. Yo mpe na bozoba, peut-être mpasa kovanda eza te, peut-être oza mario, ozobundabunda na vie nano okoki te. Komi mwasi aza na bana 3 to mwasi ya bana 2, ozwa ye. Babengo papa oyo ozomérite. Kaka mpona mposa nzoto. Tala basi baza na Paris ebele, batondi ebele. Mais mobali oyo na question tuni ngai, mobali azokuta, okuti bana, mwasi aza na bana moko, bozala ba chéri, eya te koya kovandela ye, toluka ye. Nga mpo na ngai kosimba te, luka mwasi mo boye, ata mpo na kobala te, luka mwasi mo boye, omoni motuni ezosala. Ozotala mwasi boye, oyebi ke nyonso wana 1200 euro na fin du mois. Ere mwasi kolakisa makambo oyo, oh, abi kosenga, oh, ngai alingi Gucci wana, namonaki robe wana boye, tala babiso molo oteka manzaka, manzaka nango osomba te, meshi nango osomba te, namonaki nino kabelo 300 euro. Yo mbala ozwa soko 1300, soko 1200, oza na ndako ya kofuta, oza na bafamille na Kisasa. Ere bandi mwasi wana mosusu moto osala nini? Ofandaka boye ti, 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 okimi na yo. Okimi parce omoni ke place okoti, okoti na zelo, okoti na moto. Oyebi ke wana napesi yo, nayebi te soki na répondre bien na question. Répondre bien, mais mobali azoba, oyo, mobali aza oyo akokota na basi ya 4, et puis abali mpe, omonaka abali mpe ye bake, tolingi na te, se mpe na bon, nafingi yo te, oyo eza boule na yo, se koyeli likambo oye mpo na niarkos te, oyeli likambo. Oyebi Nzambe aza bon, oyebi Nzambe aza bon. Namoni sujet eza très important, tomeka nanu kopanza yango mwa moke. Dieu est bon dans le sens que omoni, na lisumu Nzambe apesi bino mwana, hein, bobalani te, bovivre, bovivre bongo, Nzambe apesi bino mwana, eza mawa na Nzambe. Mais soki omoni bana wana bana droit, hein, omoni na no bilo moins important, bana wana bana droit ba vivre vie na bango normal. Soki ntango yo okende obotaka, oyebi ke ye aza, wana na kino esika ba mama. Mama oza na bana na yo. Moi je préfère bongisa na mobali abotaki yo bana. S'il y a moyen, s'il y a encore le temps de réparer, ça l'effort au bongisa. Parce que c'est les enfants qui vont souffrir après. Bana ba souffrir makasi. Na sima. Yango wana moi makambo to mona sima ka o mama akangi bana. Yango makambo to mona sima bana bakenda do papa azwa su bana te, mama silika. Pour nini? Parce que mama azali na bana na ye. Ye moko mama d'abord, elle avait pas de contrôle. A contrôler quitté. Parce que mutu nyonso ko bakenda ba ona lingi yo. Olingi ye. Mais bolingo yango eza basakana na bolingo te, s'il vous plaît. Bana ba souffrir na sima. Est-ce que bana bana droit ya vie te? Yo lobi awa ke oye otie zemi, ah, pa mobali aza roi. C'est-à-dire obota bana 10 sans contrôle. Parce que mokoni po vendre sa bana, bino bovandi na bana. Yo mo vandi na bana. Na quelle mama oyo pa ondima, ah, ondima bana 10, 15? Yebake biso na basi, toza biloko mibale. Olandi, hein? Mobali faut azala mobali ya pantalon kaka te, na chemise te. Mobali faut azala mobali na kati. Ozala na sorte ya leadership. Yo ntango ozovanda na mwasi, soki omoni ke makambo wana mwasi wana ezotambola bien te na yo. So omoni ke oyo mwasi ayaki nango asalaki yo, ameki komiroite yo na eloko moko boye. Eza nango makambo yanga na mokili. Otikali na ye, mingi mingi kotikana ezalaka basi nde ba repoussaka mibali. Bon, yo mwasi alingi yo su te, a repousse yo. Okosala nini? Mwasi alingi su te, aboyi na ye, osala nini? Okotika. Nde tolobaki lobi ya te ke ozwa mwasi obeta, osala boye. So ovandi kaka wana, okuta ye boye, okuta boye Niarcos na bemenea, baosala makambo nini oyo babeti viva ya muzika. Yo soki okosala nini na minute wana? Oboma motu. Yango soki esimbi nango te, batata bakendaka na bango, ake kobunda na ye. Ameki, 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 mais mama faut azala na maîtrise. Okozala na mwana moko, mibali bazoya na bango. Okoyeba ndenge nini okosala, okose comporter, okoki kobotela moto kaka mbala moko boye te sans oyeba ye. Bato ebele basala erreur sans likambo koyeba. Toza pressé trop na vie. Mbangu, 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 mbangu. Bon, ngai oloba boye, hein? Naloba boye, eloko moko eza important, surtout tobakisa. Oyebi affaire ya mokanda awa eza koaider mpe eza kodétruire ba vie ya bato. Comprendre? Affaire ya mokanda ndeko kozala pressé te. Mona affaire ya mokanda oyo yokanga bien, eza koaider parce que ozwi doc, ozwaki doc yango baprésentaki yo mwasi moko, mwasi yango aza na bana na ye. Je crois peut-être mwasi yango ayebisaki yo abingana na bana na nga oyo te, tokende kaka libala. Bokei avant libala wa déjà osotiaki déjà zemi po yo fo bakesa déclaration po ntango na déclaration wana moindre faux pas bar poto. Likambo intérêt yango nazoloba. Mais yo oza na makanisi na yo ke so kaka faux pas tula mwisi ya zaza, ozela kaka eloko wana ebima. Ntango kaka mwasi aboti, bose mpe mariage yango, ntango mwasi aboti ozwi kaka plan aloba oluka sikoyo okoma olukele mitif, c'est-à-dire okomo créele ye. Mwasi alingaki yo, atali bana ne wana te, alingi yo, abita ye mobali. Mwasi azaka na besoin ya mobali, mwasi ata ndeni fo azaka o mobali sikoyo na besoin ya mwasi wana te. Omoni eloko oyo eza très important, bamama, yo lela jo na yo wana, est ce que jo alela yo? Yango wana preuve ane omonaki badivorce eza ya kosakana te. Jo wana yo mpe ntango ye otieka azemi wana mpona kasi ozwi mokanda wana oke yo kasi vie ebongi. Mwasi, mwana mwasi wana kofaire si yo yango ozomona ba AVC esala mwa moto aloba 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 na nzela. Omoni kozala pressé na vie te, abeta tolo ngai azwa doki na nsima, na nsima nzele te, ngai azwa doki na nsima nzele te. Kozala pressé na vie te, parce que so oza pressé na vie, yo kasi oboti oyo oboti wana, oboti, oboti nyama te, oboti mutu te, ata kutu oboti mutu. Mais basanfutiste baali, mais makambo oyo ekwelaka sikoyo basanfutiste te, makambo oyo ekwelaka sikoyo bato, mutu moko oyo azolinga positionne vie na ye, mais aye na choix te, fo aleka nzela mwana mwasi wana, aleka nzela mwana mwasi wana sikoyo mpo abenda ye doki. Mais yoka mpe mawa, ape na famille na ye, yoka mpe mawa. Oyebi ke tala sikoyo ndeko na mwasi to mwana na yo basali ye ndenge wana, mwana oyo akuta na baku, aboti awa, aboti awa, aboti, aboti, abota bongo na volonté na ye te, abota bongo parce que alingi, alingi mobali oyo akutani na ye, c'est-à-dire mpo alakisa mobali na ye nalingi ye. En tout cas je calcule pas mes périodes, donc oyo nyonso oyo ta nyonso tokutana, tokutana. Ale Nzambe mpe tema Nzambe mawa apesi mwana mbama opaleka zwika ba mobali akimi. Siko mama yo moko ozongo mituna mpe te, mfo mituna mpe nano te, ekomi 5 ndenge nini na 5 nde yo kasi 6e, soki aye 6e wana ovanda parce que bakomi 5, sikoyo 6e lere akoya 5 mibali, sikoyo 6e mobali lere akoya avant na botia nde bule na donc avant bota mwana oyo ya liboso oyo, donc mwana misato, donc c'est-à-dire donc c'est-à-dire eloko ezaka te. Okama mokonso boswana mwasi, c'est méchant. Eloko eloko oyo, eloko olingi basala te, eloko oyebi ke okoka koassume te, il faut otika, parce que omobetela mwasi oyo machine o ah, avant babala ye, avant bota mwana babimaki to na mobali ne wana, avant mwana mibale, siko mobali mobeta machine babi bongo, siko bana oyo 4 oyo bani bota da bana 4 bongai nde Orespecte mobali, orespecte te. Il faut kozwa temps na vie. Soki mpo olingi ocontribue na malheur wana te, olingi balobelo maloba moko boye te, banda kozwa yo kocontribue na malheur wana te. So omoni, so omoni kokoka te, parce que mwasi oyo abota ana droit au vivre, ana droit. Mais soki omoni ke yo kokoka te, kokende kolingi te, tika na yo. Bapasteur bayolakisa okende otala ser wana, mobali azala te, azala ye mwana ndako, yo mpe frère asika oye bani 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 na aye bamotielo mpe ale omola mpe ondova na chambre moko boye, ondosangisa après ale okie mpena batandeli mbetu, omoi mpena kino. Donc ngai nakomi papa, omekaki papa na bana bato, omekaki papa intan. Sikoyo bu nzondi oyo oza na boule, tala bamama. So oza na bana na yo, omoni ke na tata na bango esila, zwa temps. Parce que wana doki na yo, wana makambo na yo, zwa temps. Sinon te, okutana na ekafela, oyebi ekafela. Mpo ekafela mpo oya, so mpe na bula doki. Bokenda na libala te, mpo libala ya makambo molai, mwana nde zenga mambo. Donc, ye mosala nde bayebisi eke no fo, no oza na fo, donc fo mela ba mandrandum, fo mela ba nini, tokisa ya kotokisa mpo oluka kaka systématique. Tant que mwana okota, c'est bon, Nzambe apesi bino mwana, mais bovanda. Un temps ba mwana kotika bo paleka mwana botami, mwana osaka ba 1 an, ba problème ebandi pawa akimi. Nayebi moko amoyebisa mwasi na yebisi ya bino, il faut zonga na tata bana na yo. So avant avant ye so avant avant akanisi kaka ba colère ye. Namoni faut zonga na tata bana na yo. Ah! Maintenant atindaki yo, nani atindaki yo papa? Donc quelque part mambolobi oza na raison, mais faut totala yango sikoyo na miso mibale. Oui. Parce que mobali pe vino pe andozalaka ndenge wana te, malgré oza chef, mais vino andozalaka te ke non lelo oboti na oyo, lobi oboti na oyo. Sikoyo quand bana wana bakozwa éducation ya papa, quelque part pesa bango faute papa, faute ba papa te. Te, mais tshako abota na bowumbu te, hein? Oui, mais oyebi yango? Nayebi. Tshako abota na bowumbu te, po obota na bana ndeke te, bana bato. Ntango mosusu ekendaki, bokendaki place mo boye, boyokani bien te. Moto oyo azalaki na yo wana, lokola mwasi asi abotaki mibale, aza besoin ya 3 po akokisa masolo. Avandi ko Ah, ye nde moto aza na besoin ya besoin. Mwasi akoza mpe eza nango ndenge na ye. Donc ye mobali Apesaka nde bongo. mobali fo mbongo. Aboti so esi, oke, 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 Mobali oke. fo mbongo. Otikeli Ye aza na mwana. ndako na ye. Bana ba Otikeli ba mwana na ye kuna, bana salite, bana babongisaka bango te, bana kaka mbindo kaka ndenge wana, ils s'en foutent. Bana poto, hein. Mais etali ye te. Donc ye kaka kobeti, aboti na ye, bo ayebi, asali bakakili na ye. Soki aboti aza bakakili na ye, ayebi ke nakozwa mbongo boye, nakosala boye, rentrée scolaire ezali, nakozwa mbongo boye. Aza na besoin na te, kende na yo. Ye azobongisa-bongisa manzaka na ye, ana mosala na ye, aza na besoin na yo te. Toko mpe akosomba machine mpe, a se retrouver. Mobali, mobali mpo na ye olobelaka eloko moko te. Ana 4 na ye. Mobali oyo ozoya wana, ofosala imbécile. Papa, olimisa ngai, hein? Yo, yo otala ngai wana, olimisa nga. Oyo okuti mwasi boye na bana na ye boye, oyebi ni d'Adam, ni d'Ève, parce que, parce que, parce que, obina kota kuna, tant que doki obima kuna, ah, nazolala kuna, to sangisa chambre boye, oyo ozosukola mai, boye na boye. Baolambela yo. Maboko pe makasi etondi na yo. Baolambela yo. Ozokoka ata obuza ata cent do-, 50 euros te, opesa ata mwasi asomba ata caleçon to soutien, to ata ba course, to mwa semoule oyaka nango te. Mwasi osala nini? Ozwa nganda, hein? Soki alamuki bien te, ozwi nganda. Akobenga na yo, mpo ndako eza ya yo te. Nzambe, biso, bi-, biso mibali tondimaka, mwasi aye aza na eloko te, eloko te, eloko te. Ayaka na biloko na mibali wana ya te, ba, ba nyarkos. Aye nango. Yo, bon, ngai mwa nyarkos boye na boye. Osala erreur. Ye aye comprendre wana, abetelo ba calcul. Alingi pe, soki buzoba esalami, ndako na yo te, okobima. Biso mpe tosupportaka, ofandi mwasi ti, mwasi abandi azwi vie, azokende malembe malembe, akende malembe malembe ti akomi moto. Songa atelemeli, Eza compliqué vie oyo. Oboti, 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 mobali soko ye faut tala, obeta calcul. Joanna. Bani, asalaki combien de voyages? On sait combien de voyages? On a combien de voyages? Kilomètre combien na autoroute ango? Oh, et ti na Portugal, eza sope 1700 kilomètres. Mais il faut raisonner. Ba, ba, mwasi alongola zemi, mwasi abote ya ndenge moko, ya ndenge moko te, ya ndenge moko te. Mwasi akosala erreur boye, po zemi elongwe nango. Ya ndenge moko te na ba kilométrage, papa. Oza na motuka. Hein? Oza na vidange avec combien de kilomètres? Bango baso na vidange yango, ba détruire ba vie ya bato. Hein? Ngai nakotela ba papa, parce que papa aza papa, papa aza seigneur. Soso aye koluka mokanda, aye koluka, non, petit ezala tosala bona boye. Ye fo oyeba, oyeba, oyeba ko. Ya liboso akimaki mpo nini? Soso aza mwasi malamu. Donc, yo monaki ezoba ndenge apesaki yo mokanda? Nayebi te, papa. Ya liboso wana te, akimaki mpo nini? Ozwi deuxième. Donc, basi mibali wana te, ozo 4 boti na bango, to 3 boti na bango, bango tobaka mabe. Toujours osala commerce na yo. Mais kanda commerce kota na terrain, kende na Château Rouge, kende na nini, otelemaka, sala ba nini, oke, ba, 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 bato ba, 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 baluka na Nyarkos, ba bina, tu, jerk. Sala bongo, sala kindumba. Pourquoi vous venez ici, dans ce, dans ce pays-là, détruire les vies des, des jeunes gens? Pourquoi vous avez détruire vie à bateau? Ya solo papa, tout ce qu'ils vont dire baloba. Autre chose comme dire que ya solo. Oboti boti boti mobali po nazo condamner deux côtés. Mobali soko yo moni basa aza na bana aza na bana ebele. Yo yo okota na sima osali eloko te bako benga na yo. Soko oboti abengani yo. Aolambela fufu boye parce que aza na intérêt. Ayo moni ke ozala te na mobali. Omoni okasa tula na ye. Atula batalaki so na nzela te. Beta ba bijoux, beta ba Versace, beta ba Gautier, ba soni bobengaka wana ba griffe na bango paye oyo ba oyo ba mosala ba chine wana. Apakoli ba poudre bino lokobi oyo nazwi momi. Moteur ba ba révisa, révision moteur. Yo yeka wana obi oyo nga te soni okebi na fete ofandi. Mais non, abona ba biloko bawa. Mama soko oza na bana na yo, yeba kopesa vanda yo moko, yeba kopesa bana no respect. Yeba kopesa bana no respect. Na mobali mpo ya okota pa. Mobali mpo zoba. Mobali oyo azoya koya kolinga yo, il faut nanu alala na balabala. Soit temps kosola na ye mpenza bien. C'est-à-dire ko se livrer na sentiment te. Parce que sentiment yango mpe emema bato na monde na ba monde ba si je savais. Ko se livrer d'abord na sentiment te. Zwa na temps ya kosola na mobali wana bien. À condition peut-être. À condition peut-être yo obota no lisu te. Parce que moni na bana pe air moko boye, imaginez ce que yo lelo oyo ata biso mibali lelo oyo opresente mwana oyo chéri na nga mwana signe ya respect mwana olobi pe fo amona suka chéri wana lobi kuna boye pa yo mobali olasi su mwana o mon fils voilà ça c'est ma chérie encore deuxième troisième olasi mwana susu o chéri na obi te kotina mwana na na sikoyo akezwa nde sida parce que mwana na azomona kaka bilongi amona kaka bilongi non na signe ya respect so olakisi d'ailleurs moko je crois peut-être so ça aventure non ça aventure non ba so atuni lo ba bon en tout cas moi je prends mon temps hein, parce que na ye ça pas marché ou bien ozwi moto yango obombi ye boki kobina charanga ozongi palais ozongi kotala moto yango obina charanga mosusu na ye atika bana bakenda ba voyage loin bakokata ye kuna alazongi moi bien mais bana bayebi contrôler ndako na yo obateli ndako no parce que oyo okotisa lio na kati ya palais na yo ka mobali okende kozwa wana azokata mpe kota azali non na bana na okuta basi bana bana no bakoli esalami na bana no bakoli mobali wana tellement aye ayelaki ne bolingo mpa na yo te miso na ye etondaki nango mpa na yo te bon ye mwasi ayelaki na bolingo to ayelaki intérêt mwasi nyonso olobaka ye bongo to ye même pas pas d'intérêt. Non mais deux fois basi balinga mibali na pona wenge musika non avec pona na jerk pona babina kibina nkoi c'est tout les intérêt te. Non mais na yoka tant que pas moi si je komisa mbongo te. Komisa mbongo. Ah bongo. Mais na bien. Course osala ngo te yebisanga. Et bon ce que yo siko yo toki malembe papa toki malembe. Toi na biso na tana biso. Wa lingi ta zapper. Osala course te yo oye na ndako po yo papa na ndako yo nini. Osomba jus boye bana ba sisi jus bo ako bana ya koto oyo ana chambre ngo na ba na ba masa ne boye osomba oasis na frigo bana yo te ba vida otie ba yaourt na frigo moi NK no na frigo boye esili couleur image kono changer na palais moi moto akoti na palais ndeni ah otala musique ah bonjour bonjour tonton ake na frigo moko beli mwana na yo ndako mwana yaki kafona kino ndako mpenza momiso osi mona butu boye ndenge obi nana ta moyen te donc nzoto bien te okende osali bacourse mwa 100 wana una obeta échafaudage otemangi na kivigile to okende kobeta bakopampamba oye na lar na yo na salaire nyonso ba 800 balles sikoyo mibali wana bazokonsome kosangana te ere mbongo ezala te momia akotisa boule abazala bana na ngai donc nde asala bana na ngai donc nde asala donc fufu esilaki deja yo nini yango basi mbongo ya basi ebimaka te ana makelemba na ye aza na makambo ndenge mosusu azosalaka yo nini ana bamanzaka na ye fo atiaki na chateau rouge babamba ye soki ya kobamba kaka jeune basi babongo basuki nga alingaka te bref te bref te bref te Fabien toloba toloba makambo oyo tosunga bandeko na biso mpo na ngai mpo na ngai mpo na ngai bon en tout cas bandeko boko là j'invite tout le monde oyo alinga participer na biso ata na bacommentaire eza malamu. Est-ce que mwasi oyo abota elle a pas droit de vivre? Est-ce que mwasi oyo abota elle a pas droit ya kovanda vraiment na mobali lisusu pendant longtemps? Est ce que mobali oyo aza na bana, est ce que aza na droit ya kovanda mpe na mwasi te pendant longtemps? Donc c'est à dire bosunga biso na place wana. Mais mpo na ngai, naomona ke il faut conscience ka esala d'abord. Mama, so oza na bana no na ndako, yeba motu nini oyo omema na ndako déjà, parce que ntango oloba wana, sentiment ekota na kati, sentiment banzoto ekota na kati, parce que sentiment wana ekoperdre yo bapédale, obungi mpe banzela ebele, basentiment wana. Donc kaka moto omemaki wana akokoma mpe lion, aye kodévorer lo bana na palais, kaka moto omemaki wana. Pourquoi côté mosusu nyonso baka côté wana ya bapapa bongo, bamama okopesa vie mwana bali te? Soki na bapapa, parce que bapapa bango nde bacontrôle. Wana olobi mabe, Papi Gen, na d'accord na yo te. Mponi kaka bapapa bazala mabe, mwasi wana aza mabe te. Nga bisi papa mabe te. Olobi yango. Natunaki mpe question na début awa, natunaki question, nalobi mobali oyo aboti sikoyo na bana 6 7. Mobali eza nango soso mobali. Soso mobali. Soso mobali. Sikoyo soso mobali, sikoyo olakisa lokola oza soso mobali, yo nde chef, yo nde seigneur, donc olakisa mpe bana na yo. So babengani ya sani. Te, nabi ya sikoyo. So mobali babengani, bopesaka mwana nga bebe nanga kende. Bana na yo, mwana na yo to ya mobali to ya mwasi, okwana olakisa bachéri lokola yo oza seigneur, olakisi mwana no lelo bino tala o chéri nanga, lobi soki olakisa ye te, olakisa ye te po akoya kotala yo. Donc omoni ke quelque part yo moko mpoza limité, c'est-à-dire bana balimité yo. Te, bana balimité yo te. Vi na okosala ndenge motema no elingi, mais moto agadaka bana, ye moto aya na base. Yo oboti na yo, babengani yo na ndako, osala nini? Okei na okosala vino ailleurs. Bana wana, Nzambe akosunga yo, parce que biso moto elukaka mbongo, biso tobengisa basi na poto, mosala tolamukaka 5 heures du matin, olamuki 4 heures du matin, donc oza na fatigue, mais il faut kende kaka mosala. Mbongo no wana, soki oyepa mwasi mokoti libala boye, bana basisa babiloko tu na frigo vum. Nabeti lisolo, toyoki lisolo ya nga te, nga na bien posé. Bon, en gros. Posé. En gros. Tozosunga nde bato. Oyo mpona yo, mpona yo, sikoyo mwasi oyo aza na bana alinga su mobali te? Oyo aza na bana alinga mobali, mais basala makambo yango libanda. Jo wana kota na pale te, atia mpe ezemi te, atala bana wana kuna. So ayi kofanda na pale wana. Donc mpona yo, mwasi wana abimaka libanda, mais azwa mpe sema mobali wana te? Te, nalobi ke so azwi zemi, seke mwasi wana mpe aza na problème, aza na besoin mbongo, eza likambo intérêt, et puis ye moko alingi, et puis bana ebele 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 ebele. Mobali ata yo moko, mobali moko azala zoba, papa oza liboma, mwasi aza na bana 5 6, bana bakoli, bango basima shimboko nde nini mwana mama na ye sikoyo montre montre Washington, grand pays. Mama na ye moko kutu azombanga ye te, yo ye akobanga yo mpona botoki na sujet lisolo ekende ata deux heures te. Mpona mona moto babeta ye, ngani kosala master, babeti ye deux coups, babeti ye na sikoyo na kati ya chambre kuna. Ok, mwasi na mobali banda kosala makambo na bango. Chéri, tiana mama nagangi ye, tika liputa na nga. Or kende bazali na systématique, soki mobali bosala bablague mpo bolingo fosala na basystème eke liputa boye mpo bango boye, mwana nga bango bala zoboma na liputa na chambre. Mwana nga bien, osali na mare, osali na mare, coup de tête, papa apanzani mbangao oyo atie tembe, atuna papi kenda biso numéro ya motu wana. Abima na ndako mokolo wana kaka, atiki mwana moko. So mobali mibale kati ya ndako wana, tata bima moko so azali na bana 6, ye baseki 8, azwi bato mosusu bamelaka badiamba, baza na Paris, côté ya nini oyo, côté ya bayango nini, otiki Gare de l'Est, koyebaka basuki wana, Château d'eau, baza na côté ya Château d'eau wana, bafamille ozala wana. Bozomona niveau? Est ce bozomona niveau? Ok, voilà, moi je crois que débat oyo tokangi liboki. Batata bazoba, bamama bazoluka baintérêt, ozoluka place ya kovanda, ozoluka mokanda, ozobisisa valeur na nzoto. Mwasi aza na bana na basi soko combien, mobali aza nabiki. Nga je maintiens, mobali aza seigneur. Musulman ezali ke mwasi mobali akobota bana 5. Sikoyo balobaka ke l'amour n'a pas de frontière, eza frontière ya nini? Na frontière eza makambo mosusu oyo tozoloba boye, mobali aza maître. Non, mais tant babi, l'amour n'a pas de frontières, c'est-à-dire l'amour n'a pas de cas, l'amour n'a pas de. Non, frontière toloba oyo ba pays te, nga bien ba pays te. Nga bien on na sens que tant l'amour n'a pas de frontières, c'est-à-dire nga na ndima yango te. Donc c'est-à-dire elle a droit de vivre aussi. Nga na ndima yango te, blocage, ba blocage eyali. Non, non, mais elle a droit de vivre aussi. Loba peut-être conseil opesi wana bo vivre, mais lokola oza na bana, okozwa su zemi no ya mobali oyo te, loba bongo. Il faut moto azwa temps na ye ya koréfléchir. Il faut kozala mpenza na temps. Oyebi ke ngai nalia awa, nazwi baku ebele, nakosala ndenge nini? Nakokende ngulungulu te. Soki okei ngulungulu, seke oyebi te nazokende ngulungulu. Na jwana oyo okota na pale, aza zoba. Bakosi ekosila na frigo, ba oasis, ba mai, ba nini, ba nini, ba nini. Ore moko mobali akotela mpe bulu boye, mwasi akotela bulu mpe boye, okobina jerke te. Akomeli okolo ti obengani yo na ndako, okolala libanda. Voilà, namoni ke namoni toza kosuka awa lelo parce que toza mpe na bato bazoya kotala soki ya lelo, mais nano baka eloko moko eza important, faut kozwaka temps, kozala pressé te, bapesa mwasi, c'est-à-dire ozwa doki na nsima mwasi, mpo ebele bakoti bamerde oyo na nsima mwasi, lere aboti yango regrete, fallait pas mpenza nzambe nanga mwasi ya ndeni, fallait pas mosusu mpena, fallait pas mobali oyo obotisanga bana. Donc c'est-à-dire makambo yango, bosunga biso, bosunga biso débat oyo tozwa molepi, toza koinvite bato moi deux trois personnes, bamama, mama mpe soki ozala, papa mpe mosusu soki ozali, la porte est ouverte mpona biso nyonso tovanda tosolola. D'ici là tokomi na suka, restez connectés sur Tolobela Vie officielle. Yo moto ozotia ba nga nazo répondre. Tu débarques là, Yahweh Mbunga. Tu te présentes là, bien coiffé, bien rasé, bien parfumé quoi. Classique bio, business class la vaisselle. Mississippi, Japan, Mireille la japonaise. Pe malenga alula na ye kolata, Cyril Ekina alula na ye Moskino, tobisa bango kwa Mati Lumbe, le sénateur Paulo Kidilu, JC de Molokai, Mika Montero, Léopard de la Sapa, RDC. France champion du monde. C'était l'équipe de France hier à Topanzara tout. Yo, Marcelisio, Yaka, Philomoni Kosolola. Cyril Kina Mfumu Kimbangu, Patrick Meka, il était comment? Chinois de Kin, Chinois de Paris. Parigori Femalenga, Trésor Ngando, Papa Yoyo. Sans oublier Cavali, Patrick Mambuku. Pe toza pe na Roger Mulumba, mais ye aza na mwa kote, aosala mwa masolo banini. Kozela na style oyo bino bolingaka ya Molokai 100%. Lokole! Lexa. Ah, yote. La Toussaint, il y a des vieux loups. Ali Chana, le grand Libanais. Ye mei quoi, As de la Coronta. Donc aosalaka continuité ya masolo ya Papa Wemba na bapeti na ye, nde alaka na bamasta na ye. Oleka wapi yo? Oleka wapi? Oleka wapi? Soki te oleka wapi? Moi alobi. C'est bien moi, Barigo Rife Malé, élève du maître As de la chorale, si alobi tout. Équipe ekufaka te. Équipe ekufaka te. Ye moko stino muku, As de la chorale, élève du maître, si alobi tout quoi. Masolo ekangami quoi. Ocha ba prêtre à Paris quoi. Ici c'est Paris. On ne parie jamais dans Paris dit. Tout le marché vidé. Barigo Rife Malé. Toujours. Yo. Yaka. Yaka. Lakisa. Lakisa. Yo. Yo. Yaka. Yaka. Lakisa. Lakisa. Ah. Yo. Allez, vous allez, vous allez, vous allez, vous allez. Papa forme. Léo Mondele, Claude Mondele na Japon. Kechi Lolwa. Le boss de boss, Claude Vekiala. Itela, Ansi Gigolo. Japonais Okito. Bombe Bobasora. Garçon Parigo, babi Japon toujours ye. Au moins Mambu. Il fait malin quoi. Paris, Paris, Bana Kin. Léopard de la Sape. Ça veut dire que l'équipe de France est en danger. Donc comprendre l'élève Alula na ye kolata bana ngo. Toujours là na bango baforme, toujours babi, toujours pièce il faut ezalaka toujours pièce okozanga te mpo yanga ya mamba Paris. Didier Mbwemba, Guillaume Maïno, le mannequin de Paris, Claude Moussaï et Nangani na Moussaïrete, Gino Kamukote, le monde à part, na Bundes, Ousmane Luvunga, Ifoli Kikufi, Lika Sangwa, Simon Simon Gomes Bamba, Odrino Muzumbu, Chancelvie Malenga, Isa Isabelle, Elengi ya libele ya mama abotanga eleki baresete nyonso ya bacordon ble nga nalia ata mafuta tomati ezalaki te kasi yango elekaki musuni na elengi banda yokenda apeti esilanga nakoma kolia kaka mpo nasepelisa monoko e ma monique nga mwana nozinako nazolela yo peas tona mama mateya ya mama ezanga bilete to minerval kasi eleki baleso bametre baprofeser bapesanga mama soki ozalaki kaka na bomoi mbele nasengi batia yo ministre edikatio mbele bapake baprison nyonso bakanga mbele kutu mutu mabe azali te bapeti ya papa wemba le vieux mayas.